Tobengi ndeko na biso frère Frank. Nzambe asali makambo monene mpo na biso nyonso mpe asungi biso na lolenge moko eleki bolamu, lolenge oyo ete biso tokoki kaka kozongisela matondi mpe konetola nkombo na ye. Biso tozali awa na bato basengi mabondeli epui ezali mpe na mituna mpe na bambote wite bisika na bisika. Liboso na nyonso ngai koyebisa bino nyonso ete oyo ezali sango moko malamu ete ba emission na biso kuna na mboka oyo na Russe bango bazali koyamba yango malamu. Biso nyonso tozalaki koimaima mpo na ntango nyonso oyo ya ekike oyo mabe toyebi biso nyonso. Kasi ndeko na biso oyo mama ya ndeko na biso Milfrid akomi biso kowuta Russie mpo na koyebisa biso ete ete ba emission nyonso tozali kosala eza koyokana na malamu kuna. Na ntina na yango biso totondi na esengo na komonaka ete Nzambe asali biso ngolu, asali biso ngolu mpe tozali kozongisa matondi na ndeko na biso Smith na nyonso. Lokumu masanzoli ezonga na Nkolo na biso. Ndeko Branham alobi ete ebongi ete yo okumisa ndeko na yo ntango azali na bomoi ke okende kozwa bafelelo ebele ebele wana ntango ye asi akufi. Biso mpe soki tososoli yango, tobongi na biso tokoka kokumisaka bandeko na biso ntango nyonso. Tika ete Nkolo asunga biso ete tokoka kolingana mpe tokoka komikumisama mpe tokoka korespekte mpe tososolana moko likolo na mosusu wana na mitema oyo ezali sembo na kati ya mosala na Nzambe. Mpe Nkolo ye moko azali kopesa moko moko mosala na ye. Mpe mpo na ngai ezali ata na libaku moko te, mpe ngai nazali kosepela mpo na biso nyonso. Soki Nkolo abengi bandeko na ngai nyonso moko lisusu likolo na mosusu, na ntina ete na lisanga etikala kaka bandeko basi wana, soki Nkolo apesi moko moko mosala, ekozala esengo wana na koyeba ete yango ekosala ete biso tokoka kosala makambo ebele na bokonzi na Nzambe mpe tokoka kosopa mapamboli ebele. Bino boyebi ndenge ngai nalingaka koloba, soki olingi ete Nzambe apambola yo, yo pambola oyo deja Nzambe, bato Nzambe apamboli, mpe ntango ekoya biso nyonso tu tokopambolama mpe tokosepela na nyonso oyo ezali kokomela biso na nzela na ngolu. Ezali awa na babilo balomba ebele, babondeli ebele, mpe nalobi ete ezali bo ba emission ya suka oyo nasalaki na nzela ya singa, mpe ezali na bato bazali komitungisama mingi wana koyeba ete makambo ezali mingi koleka lokola biso nyonso tokoki kutu kokanisa te ndenge tobikaka ntango mosusu na bafamille na biso to na bazingazinga na biso to ndenge toyokaka. Oyebi ete bato bazali kotia elikya epai ete biso esika tozali kosambela, soki basengi biso mabondeli, Nzambe akozongisela biso eyano. Totelema mpe tobondela. Tata na biso ozali likolo, biso toye liboso na yo ya elongi na yo. Yo si osi ozongisela biso biyano na mabondeli ebele, mpe yo kokoba kosala yango. Mpe biso tozali kotombolaka mingongo na biso te, kasi biso tozali kobenga yo kouta na mitema na biso mobimba. Biso azali kobelela nkombo na yo. Yo oyebi oyo nyonso bazali kotalela yo, ezala bampaka to ndeko to baoyo bamisusu bazali mosika, bato bazo kososola bango te. Bango nazali na bato oyo epai nini bakoki komipesa te, bango bazali koluka lisungi na yo, o Nzambe. Yo ozali kuna na lola, tika mpe ete ozala mpe kati na bango mpe bayeba ete biso tozali kobondela mpo na bango. Bongola Nkolo bamwango na bango. Kangola bango, Nkolo. Bikisa bango na nzoto, mpe yo monisa nguya ya nkombo no monene. Biso tozongiseli yo matondi mpe topesi yo matondi. Tondimi ete yo okosala yango na nkombo na Yesu. Amen. Lelo lisusu tozali na mwa mituna ya mwa mikuse, mpe nsima biso tokokota na mozindo na oyo ezali liloba. Biso mpe tozwaki bamboti bandeko na biso bavandi na Hongrie wana kotalelaka bandeko basi mpe mibali oyo bango bapambolamaki koleka ntango biso tozalaki na bango elongo kuna. Bandeko wana na bandeko basi mpe mibali mpe basi bango bazali kotatola oyo nini ekomeli bango mpe bazosenga ete biso tobondela mpo na bango mpe bango bazali kosenga na ete Nzambe apambola biso nyonso esika nandimi ete surtout ezali ndeko oyo ezali moko azalaki na likabo oyo ya koloba monoko na sika mpe ndenge ye moko azali mpe kolombola yango lokola biso toyokaka yango me wana ezalaki na se ya kotambusama ya Molimo Santu. Yango ezalaki vraiment na nguya makasi na lolenge nini ye asimbamaki na Molimo na Nzambe wana koloba ete ata bakiti ezalaki wana evandi kimia elingaki mpe koningana na ntina ya nguya oyo ezalaki wana. Ezalaki molai mingi mpe ezalaki makambo mosusu oyo biso tomesana kobika yango te, kotalelaka na lolenge na biso ndenge tozali kosalaka makambo. Ezalaki kaka na liloba moko katikati na monoko na sika mpe ndimbola na yango ezalaki balobi lisusu na monoko ya sika mpe balimboli yango na mboka na bango monoko na bango ya hongrois mpe yango ekobaki ndenge wana esalaki ata mwa ntango moke kasi lisakoli yango soki ozwi papier oyo eza na format A4 oyo papier duplicateur tobengaka yango etondaki kasi oyo ezali kokamwisaki ngai ete nyonso tu esi ebongisamaki na nzela maloba na yango mpe makambo nyonso ndenge nini ekozala mosala na Nzambe ekosalema kuna na Hongrie mpe ezali mpe na mwa esika moko etali ngai mpe yango bango balimbolelaki ngai yango balobi ete ngai nakotia mosala na ngai nakai koningisa mitema na bino bino bokomona nkembo na ngai kasi ebongi na bino bokoka kotambola kaka na nzela na ngai lokola molimo na ngai ezali kokamba bino mpe oyo yo mwana na ngai ndeko Frank nazali koyebisa yo ezalaki likambo ya kokamwa ekomami awa ete ngai nakokoba ya kotombola yo na katikati na mosala na yo mpe ekuke ya moyini ekolonga ata moke te mpe ngai nakobebisa mosala oyo ya moyini zingazinga na yo na loboko na ngai oyo na nguya. Ngai nazali kozinga yo na oyo ezali likonzi na moto, mpe ngai nazali kotatola liloba na ngai, mpo nete ngai natie maloba na ngai na monoko na yo. Kobanga ata eloko moko te, kobanga ata moto moko te, mpo nete nguya na ngai likolo na yo eleki makasi. Ntango mosusu ezali komona lokola eloko na pete, kasi ezali liloba moko ngai natangaki yango mpe na mokanda na Ezai wana nazalaki na ndenge moko oyo wana toyakoki kobika makambo oyo ya molili kasi yango ezali kaka ndenge moko ngai nayebaki te eloko nini elobamaki wana kasi biso toyebi ete molimo na nzambe ezalaki kosala na ndenge moko ya makasi nde ndeko na biso wana ya mwasi azali kaka Ye azali na makabo, ye azali komona makambo mingi mpe ntango mosusu bandeko oyo bazali bampaka oyo bazali bampaka mpe bazali kokamba bango bazali komona yango te mpe bango basosoli yango te. Kasi Nzambe azali kopesa ngolu na ye na libota na ye oyo etikali. Ezali na ntina wana nde tozali komutuna epetunami biso kotalelaka makambo oyo ezali koleka. Mikolo oyo na esika oyo, soki nakoki kososola malamu, oyo ezali motuna ezali boye, ya mituna mibale oyo ezali ezali kotungisa bato na katikati, bato mingi na na lisanga oyo. Kasi soki totali oyo profesi oyo ndeko mwasi oyo alobaki, ekoki koloba boye: eske moto akoki kosala eloko moko te na bokonzi na Nzambe ti ntango yango ekomonisama? Eske ezali ndenge wana? Ngai nakoloba te, ezali ndenge wana te. Soki ezalaki lo ndenge wana, moto bango to nyonso bakokaki kovanda mpe eloko moko ekoleka, eloko moko ekoleka lisusu te na bokonzi na Nzambe. Ezali sembo te. Ngai naza kokanisa awa na oyo ndeko na biso Branham alobaki. Ye azalaki kozela ete Nzambe apesa ye komemama moko ya sika, mpe azali koloba ete, Nkolo, ngai nazali kozonga mpo nakoka kosala mosala na ngai ya kopalinganisa sango ntina ntango yo okopesa ngai ndimbola mosusu mpo ngai nakoka kosala yango. Ezali kaka te ntango nyonso ozali koyeba ete liteya ezalaki vraiment na lolenge na yango, mpe ezalaki na lilakisi na lolenge na yango. Yango ezali ndenge wana te ke moto nyonso to ebongi ete akoka kovanda kaka kimia. Ezali sembo te. Soki eloko moko ekokani na mokano na Nzambe te esalami, Nzambe nde moko akoyelakisa biso yango. Ezali kaka te ntango nyonso, mpe nazali kozongela yango ntango nyonso. Wana tokoki koloba te ntango biso tozali koteya na ntango oyo, toyebi ete Nzambe azali kopesa biso bandimbola oyo ezali vraiment pole, mpe motu moko akokaki koloba te ete nsima na yango bato nyonso bakoka kovanda kaka, batala kaka, bakanga maboko. Ezali ndenge wana te. Ngai nayebi te soki moto asi ayoka yango. Ngai mpe nakanisaka ata ndenge wana te. Kasi nde elobi ndeko Ris, yango nde ezali ngai lolenge na ngai ya kokanisa kouta na motema na ngai mobimba. Soki nakokaki koyebisa bino ete nyonso tu bazali kolimbola yango bisika nyonso na minoko na ya ndenge na ndenge, koki komona eza makambo nene. Ngai nakoyebisa bino, ngai nakosepela na ndenge na Lightman ye alimbolaki, azwaki ntango na ye mpo na kolimbola mateya, mpe nakokaki koyebisa ye boye: ebongi ete ye ebongi akoka kopesa ntango na ye nyonso kokoka kolembola na monoko ya bandeko na bango oyo makambo ya bule oyo biso tozwi na esika oyo wana kowuta na emonisami ya liloba na Nzambe. Tika ete yango ekoka kosalama ata losali yango lokola makomi to osali yango na ndenge ya koloba, yango etali ezali kaka malamu. Kasi ezali na liloba moko na katikati ya basakoli ya basakoli elobi boye ete ekuna na mokanda ya Amos na chapitre 3 na verset 8 ebe ete Nkolo alobi, nani yango nani yango nani yango akoloba te, nani akobima te lokola mosakoli? Soki Nkolo alobi wana, oyo etikali ezali mosala na biso tokoka koyebisa bato eloko nini Nkolo alobi. Kasi wana soki bato nyonso bazela kaka mokumba moko ekowuta Nzambe abengi bango na monoko na ye, makambo nini ekoleka? Ezali ndenge wana te. Na ntina na yango ebongi na bino bokoka kososola ete oyo mateyo epesameli awa to maloba na Nzambe kotalelaka bato oyo Nzambe ye moko atie bango na mosala. Nalingaki nayebisa bino motuna boye, bandeko mibale oyo na esika oyo batangaki nkombo na bango, bango bazalaki na biso uta kala, bawumeli na biso na nzela ya liloba. Bango bazalaki na biso na katikati na mosala, bango mpe bazalaki kosalela Nzambe katikati na lisanga, bazalaki kotanga liloba na Nzambe, bango mpe bazalaki koparticipe na oyo biso tozalaki kosala. Ezali nde ndenge wana. Ntango mosusu ekoki kokoma ete ata ndeko moko oyo azali kosala kati na bokonzi na Nzambe, ye wana ata na mokumba moko te, kasi Nzambe nde ayebi bosembo na ye mpe akozongisela ye oyo ezali mpo na ye. Ezali ndenge nini biso tokoki kozwa liloba oyo tokoka kopanza yango na bazingazinga na biso? Biso tokoki koloba nini soki tozwi mwana mwasi oyo azalaki na pui ntango ye akendaki na vile ya Samarie mpe ake koyebisa bato nyonso abete boye koya boya mpo na bino mpe bokoki koyoka mpo te ngai nakutani na oyo Moize mpe basakoli nyonso balobaki. Ezalaki ndenge wana abete boya koyoka bomona bino moko alobeli ngai nyonso mpe soki boye ye mpe akoyebisa bino. Wana ye apesaki litatoli, moto moko akoki koloba ete ye asalaki mabe. Ntango biso mpe tozali kotanga makomi na bule, tomoni ete baoyo nyonso bazwaki ngolu na Nzambe mpe bapambolamaki na Nzambe, bango batatolaki, batatolaki Nkolo, ezala mwana moke, ezala elenge to mokolo. Bango basalaki nini? Batatolaki makambo oyo minene Nzambe asalaki mpo na bango. Nakolakisa bino mpe esika moko Nkolo na biso apesaki mpe mokumba na bandeko na biso basi. Nani ayebi makambo wana? Nani ayebi ete Nkolo na biso Yesu Kristo apesaki mpe mosala na bandeko? Nakolakisa bino esika likiteni moko ayebisaki Marie, kende koyebisa na bayekoli na ngai ete ngai nasekwi. Ye ayebisaki ete kende kuna na eglize okende koteya abi te kende kaka yo otatola makambo oyo omonaki mpe oyo oyokaki. Elobaki kaka te ezala katikati na etumbelo kuna te, oyo ndeko nyonso akoki kosala yango. Mpe bandeko oyo bazali komipesa na mosala na Nzambe, bambongo na bango, mabondeli mpe nyonso tu na bokonzi na Nzambe. Biso tokosuba nini? Ete Nzambe asunga bango, ete mabondeli na bango elanda bango. Na ntina ete bakoka koyeba ete biso tozali na bango elengo mpe biso tozali kosunga bango. Toyebi ete na ebandeli ya mosala ezalaka toujours mwa mpasi, tozali kokweya, tozali kotelema. Kasi nayebi te soki yo nanu ekomela yo te. Yango elakisi te ete yo obwakisa makambo nyonso, ezali ndenge wana te. Wana biso tozali koyeba ete ntango biso tozali kosala mabunga, ezopia biso toli mpe tozali kokoba. Amweke Nkolo na biso akoka kosala ndenge mosusu mpe akoka kolakisa biso na ndenge na ye, kasi biso tozali kopambola mosala oyo Nzambe atia na mitema na biso, surtout oyo etali ndeko na biso oyo azali kolimbola kolimbola bango oyo ye azwi liloba na motuya mpe azolimbola yango na monoko na bango. Mpe lolenge moko biso tozali kokanisa bandeko na biso oyo baza na Tchèque, Polonais, ba Russe kuna bango nyonso biso toza na mposa tokoka komonisa bino yango te mpo na esika na biso awa toyali ezala na Russie ezala na Pologne ezala nyonso tozali kosala yango na esika oyo mpe yango ezali kosalama esika oyo mpe tozali kopesa bato na nzela ya makomi. Ezali koleka makambo mosusu awa epai bandeko na biso basi bazali mpe kokɔta na mosala oyo ya limbola ya kokoma. Ezali malamu mingi, yo mpe ndeko okoki kosala yango, okokanga kozonga nsima te. Yo mpe okoki soki okoki kosala yango na minoko nyonso, na russe, na polonais, yo okoki kobongola makambo oyebi. Soki oyebi okoma, koma. Biso oyebaka Nkolo, merci mpona ete oza mpe na bandeko basi oyo bayebi makambo oyo ya kokoma. Biso ozali kozongisa matondi na Nzambe na biso mpona nyonso oyo. Kaka etali kaka ndenge nini yo okoki kososola makambo oyo. Soki ozali na sembo kati na yo, yeba ete yango ekozala kati na biso mpe ekotikala kaka bongo na kati na biso. Nani katikati na biso ayoki eloko moko oyo etutaki ye ntango ndeko na biso Na nzela ya lisakoli oyo ya prophetie oyo tolandi, etangaki nkombo ya ndeko na biso. Nani yango atungisami? Ndeko moko abi, ndenge nini yango ekoki kosalama? Eske yango lolenge moko ezalaki ndenge wana mpo na biso nyonso? Eske bino nyonso bozali vraiment na sembo na ntina ya prophetie oyo? Kasi soki eloko moko yo ososoli te, omoni ke edéranger yo, yeba ete Molimo na Nzambe, ye asalaka mabunga te. Ye ayebi ndenge nini makambo ekoleka. Kasi soki omoni ete ntango ngai nazali koloba yango sasa yipi, nazali koloba kaka na oyo etalingi ndeko na biso frère Schmidt, soki bino bososoli yango, eza na makambo mosusu oyo ekoki komonisama awa ete soki biso tokanisi yango na ntina na yango, Nzambe asali yango. Mpe ngai nayebi mpo na nini ngai mpe nazali kosala likambo mosusu. Nzambe ye moko azali kokamba makambo na ye, ata biso azali kosolola yango te na esika oyo nazali koyebisa yo. Nzambe ye azwaki mokumba na ye na ntina na biso, mpe ye azali kokengela biso mpe makambo oyo nyonso tu ezali kolobama mpe na oyo nyonso ezali kosalama na lolenge oyo ete biso nyonso tokoka komimona ete tozali malamu. Nzambe Nkolo na biso ya azali malamu mingi, ye aleki monene mpe azali kosala makambo nyonso malamu kati na bato na ye mpo na lokumu ya nkombo na ye. Azali lisusu na likomi mosusu ya Biblia na mokanda ya Misala ya Bantoma, epai nini bazali kopesa biso ndimbola oyo ete bandeko bango baponamaki na lisanga. Kasi ezali komona ete na kati na lingomba makambo ezali ndenge na ndenge. Oyo ezali ya motuya ete Nkolo na biso azwa oyo azali kozwa, azali bokonzi na ye komonisama katikati na biso, ete mokano na ye ekoka komonisama, ete moko na moko azwa esika na ye. Na Acte chapitre 15, donc Misala na Batoma chapitre 15, 15, soki tobandi na verset 25, ekomami boye: Biso toyokanaki biso nyonso wana biso tozalaki na lisanga, tondima bandeko mpe tokoka kotindela bino bango na kolandanaka na ndeko na biso Barnabas mpe Paul. Soki biso tozali kotetonga kaka mwa liketeni ya likambo oyo, eloko na eloko ekomonisama na ndimbola na yango. Ezalaki bato oyo bazalaki déjà na kati na mosala kati na assemblée, mpe ntango mosusu tomoni ete babengi bango baprofete, basakoli, na ndimbola oyo totangi awa. Bababi ete biso tosanganaki mpe todécider tozwa bato oyo, totinda bango na Barnabas na Paul. Ezalaki te ete Molimo Mosantu nde aponaki bato oyo mibale te, kasi ezali bato basanganaki mpe bandeko bazalaki na katikati ya lisanga wana, bango nde bazwaki mokano wana, bazwa so bato mibale bakeka kokende na baninga oyo ya mibale wana. Mpe na nsima tozali komona ete kati bango na bango, bandeko bango bayokanaki te, mpe koswana ezalaki katikati na bango na ntina ya bandeko oyo bango bongo baponaki. Tomoni ete koswana ezalaki makasi, kasi nga mpe nakokaki kokanisa ezalaki lolenge ya Paul kobika ntango azalaki koteya, azalaki koteya na makasi, na nguya nyonso, mpe ntango azalaki koswana, ye azalaki mpe koswana na mongongo makasi. Na chapitre 15 na verset 37, babi ete Barnabas alingaki komema na ye oyo Yohani babengi Mark, na verset 38, kasi Paul azalaki komona ezali sembo te komema moto oyo abwakisaki bango kuna na mboka na Pamfili, mpe oyo aboyaki komema bango kotambola yango na nzela ya mosala. Mpe bango baswanaki makasi na ntina likambo wana mpe bakabwanaki. Mpe moko na mosusu bakabwanaki. Omoni te eza malamu? Omoni te yango ekomami, makambo ekomami kati na Biblia? Ezali iyo, ezali solo. Bino ozali kokanisa ete ezali yango, yango eningisaki mosala na oyo Nzambe apesaki ye te? Yango ezalakisaka ete ye azali moto oyo ya moto ya solo mpe azalaki kobimisa makanisa na ye ndenge ye azali kokanisa. Mpe Barnabasi azalaki komitungisa mpo na nini baboya ndeko atambola na bango, mpo na ete ye akoki koyeba te mpo na nini. Ntango mosusu Paul azalaki kobe moto oyo azali moto oyo azali bosembo te kati na ye mpe akokaki koya te na ye. Kasi sasaipi ntango ye azwi azwi mokano ya kosala na biso, ye alobi eza ndenge wana te. Soki yo olingi mema ye, kasi ngai nakomema ye te. Wana liboso ya makambo oyo koswana moko ya makasi, toyebi ete Paul azalaki na lolenge na ye, azalaki kozwaka koninga ete asepelisa bato, kasi ye azalaki makambo nyonso ya kotelemela yango na makasi nyonso. Mpe wana nde ezali pai biso tokoki kososola yango malamu. Tokoki kosala te ke tozala kaka lolenge Paul azalaki te. Soki moto oyo azalaki na makoki ya kokende te mpo na Paul, mpe akokaki koloba, sasaipi ngai nazongi, nakoka kotambola na bino. Kasi ezali ndenge wana te. Ntango mosusu ayokaki kati na be te, nazonga, nazongi kati na moko na ngai mpe natambola su na bantoma. Ngai mpe nakoki koloba ata likambo moko mpe nakokoka koyeba oyo nyonso oyo ekoki koleka. Kasi Paul amonaki makambo wana na ndenge wana te. Kasi oyo ezali ya motuya ete mosala na Nzambe ekokoka kosalama na lolenge Nkolo azali kosala yango. Boyebi ete ndeko, ntango biso tozali na se oyo, tokoki kosala komela biso meme na lisanga, moko na moko azali na position na ye. Ti na ntango oyo oyo nga mpe nakoki koloba te ete nanu nayoka te kati na biso towelani welani wana mpe ya biso nanu esalami te. Nga nanu nayoka yango mpe te, mpe nga mpe nanu nabiki na makambo wana te. Ntango mosusu esalami ete tokoki kozala makanisi moko na moko aza na likanisi na ye. Biso awa tozali na bantoma te mpo nete biso tobanda koyeba te nini tokoki kosala na suka, koloba ete oyo azali na, na raison to te. Toyebi ete eloko moko Nzambe na biso aza kotambusa nyonso mpe akomema makambo na ye ti na suka. Soki mpo omoni awa ete bato mibale bakutanaki lisusu elongo mpe bakendaki kotala bandeko mpe balendisaki bango, bango ezalaki bamonaki ezalaki mabe te. Kasi ntango Pierre na, Jean, na, na, na Paul bapesanaki maboko, balobi ete ngai Paul nake na ngai epai bapagano. Oyo ezalaki ya motuya ete liloba na Nzambe eteyama bisika nyonso, ete mapamboli na Nzambe ezala na baoyo bakangamaki na liloba na ye. Toyebi ete moto oyo azali na motema na ye azali na problème moko te, akomanifeste to akolakisa oyo ezali kati na motema na ye. Ata baswanaki na ndenge moko ya makasi, kasi ye abimisaki oyo ezalaki kati na motema na ye. Mpe wana bayokanaki ntango moko moko azwi oyo ye asepelaki na ye, mpe bakendaki, mpe moko na moko akendaki na nzela na ye, mpe bango moko na moko bapambolamaki na Nzambe. Ezali ndenge wana nde biso koki komona makambo. Mpe ngai natangaki yango mpo na bokoka koyeba ete ezali possible ete lisanga ekoka koloba ete ndeko oyo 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 boye akoki kosala mosala boye, kasi ezali mpe molimo na Nzambe mpe ekoki koloba, ekoki mpe koloba ngai mpe nabengi oyo ngai mpe napesi ye mokumba wana. Ezali makambo wana nyonso te ekoki kosalama katikati na lingomba. Yango mpe ezali na oyo tobikaki na poso eleki, ezali kaka na ntina na biso kaka awa te, kasi toyebi ete ezali etali mosala na Nzambe na mokili mobimba. Ezali kotambola kaka ndenge wana, tokoki kokota na mozindo te, parceke ezali bato mingi baza kokanisa ete bazali kosala oyo bango moko balingi, bazomona ete bazosala malamu, kasi toyebi ete ntango ekoya. Koyeba ete baoyo nyonso bazali na mosala ya kosala katikati na bokonzi na Nzambe, wana tokotala oyo yo ezali kotindama na Nzambe, yeba ete wana Nzambe akopesa mibeko na ye na ntango ekoki, na ntina ete biso nyonso to tokoka komemama na nzela ya Molimo. Yango ezali koloba te ete moto nyonso akoyamba to akozwa emonisami ya ndenge na ye to toli na ndeko na ye non, kasi Nkolo ye moko akolakisa, ye moko akolakisa biso ndenge nini tokoki kotambola mpe makambo nyonso tokosala. Biso tangaki Nkolo na biso Yesu alobaki na ebandeli na bango nyonso makambo nini ebongaki bakoka kosala mpe ndenge nini ekoki kozala mpe na suka. Kasi soki toyebi ete biso tokoki kosala oyo tokoki sasaipi mpo na Nkolo, kasi oyo tokozonga na mwa nsima, tokoki koloba boye: to biso tomoni mpe toyokaki na ntango nyonso ndenge nini ndeko Branham alobaki. Ye azalaki kosala kolakisa na ntina ndenge nini atambolaki na ndenge misato. Ye alobaki, abaki na ntango ya Wesley ba justification ya sanctification, mpe ayaki ti na age ya Pentecote. Mpe biso toyebi ete ntango nyonso bato soki asali mwa apusani mwa moke, bango basukaki mpe bakomisaki mitema na bango ekenze, mpe bakokaki kozwa makambo lisusu ekokaki koya liboso na bango te. Soki biso ozali kotala mosala na ndeko Branham, toyebi ete baetape ezalaki misato, soki tokoki koloba yango na lolenge wana. Ezalaki na oyo ya liboso, ezalaki mosala oyo ya kopalingisa sango en tant qu'evangelique. Yango nde ye asalaki mingi, mpe bato ebele bazalaki kosepela, mpe bato ebele bayaki bazalaki kosepela na oyo Nzambe azalaki kosala. Bango bazali kosepela makambo oyo Nzambe asalaki na moto oyo na mosuni. Kasi sasaipi naza kokanisa na oyo etali bandimbola na baoyo bazali kosala. Nayebisi bino, bino bato bozali kosalaka bandimbola kokoma, boyeba ete boluka bosalela makambo ya minene, boutilize ba français milai milai te te. Kasi bino bokoka kosala boloba na monoko oyo ete bato oyo bakoki koyoka, kolukela bato mindondo mindondo te ya bato batanga ebelebele. Ntango bino baya kondimbola ndimbola yango na monoko moko oyo moto nyonso akoki koyoka. Kasi soki ozwi oyo ezali bisakoli, okomona ete yango ezali kaka ekomami na po monoko moko ya Allemagne oyo ezali vraiment pete na lolenge ke moto nyonso ezala na ndenge ya kososola yango. Boyebi ete banzela na Nzambe ekoki kokabwana te. Yango ebongi ete ezala oyo ebongi ete ezala monoko oyo ozali koloba, ete moto nyonso azali kotanga to koyoka akoka kososola. Kolukela te makambo oyo ya milai milai ya bato batangi ebelebele, kasi yo lobela bato na lolenge ete moto nyonso ata oyo ya moke akoka koyeba eloko nini bakomi, eloko nini bazali koloba. Ezali nde esika epo wana Molimo na Nzambe ezali kosala. Mbala boni tomoni oka ete Nzambe ntango ye azali komimonisa ezali vraiment na komikitisa nyonso. Yango ebongi mpe ezala ndenge wana. Soki eza na monoko ya allemand, allemand moko oloba oyo ezali sembo. Kokokende te koloba moto aloba na yo ndenge na yo oza kolobaka makambo oyo bato baza koyoka malamu te. Biso tolobi boye, oyo biso ozali komema ifo euta na molimo mpe na bomoi. Biso ozali makambo te oyo ekoka kosambisama te, oyo biso ozali kosala ete bato batanga, basosola mpe bapambolama. Mpe nalingaki kobakisa lisusu eloko mosusu, tokoka kozonga na oyo ezali liloba oyo likanisi ezalaki nini. oyo biso tozalaki koloba oyo etali ndeko Branham ntango ye azalaki evangeliste to komopalanga esambo. Bato ebele bayaki. Mokolo mosusu aza koloba ete ngai nazali koteya bato bamilio bamilio ya bato ebele ebulukutu ya bato oyo bayokaki oyo ezali mosala oyo monene mpe bango bapambolamaki mpe nsima eyaki na ntango oyo ezalaki ya lilakisi mpe ntango yango ekomaki ebele bato basukaki na nzela balobi ete ti awa biso tolandaki ye kasi sasaipi biso tokolanda lisusu te mpe bango basukaki mpe bango basukaki epai nini bango bazalaki na ntango wana mpe bango baza kaka kotourne na rond point kasi baoyo bafungolaki mitema na bango na oyo ezalaki lilakisi mpe na bandimbola nyonso Biblia epesaki ya makambo oyo nyonso eteyamelaki bango, bango bazwaki babatizaki bango na nkombo na Yesu. Bango bazalaki mwa moke koleka baoyo bayaki kaka koyoka ministère na ye ya moteyi. Kasi wana na oyo etape ya mibale, tokoki koloba ete ezalaki na periode moko mpe mwa eloko moko ekendaki mpe na nsima lisusu ekomaki na emonisami emoniseli ya oyo ezali masakoli makambo oyo nyonso ebombamaki yango sikoyo emonisamaki ezali kaka na Amerike te mpe na bamboka mosusu ezali na bato ebele oyo bazali kobatize na nkombo na Yesu Kristo mpe bazali kondima oyo ezali bonzambe ya Yesu Kristo mpe bango bayoki mpe bandimi makambo mosusu kasi bango bazali kondima te na oyo etikali ya maloba na Nzambe oyo ezali kolandana na yango. Bango basukaki kaka mpe balobi ete baongo misusu oyo kuna bazali bango bakwei mpe na zingazinga na bango bango batiaki babarriere mpo ete bango bakende lisusu te basukaki wana mpe eza na groupe mosusu oyo ekobaki ekobaki kolanda kokende ti na suka ya 1965 batamboli na ndeko Branham. Kasi awa likambo ezali nini? Oyo ezali likambo nde tokoki epai nini biso tovandi. Yo okoki kozwa yango ndenge yo olingi. Ngai nazali profete te, kasi lokola na ntango wana ezalaki na justification, sanctification, baptême ya Molimo Santu. Kasi Nzambe, eh, ndeko Branham alobi toleki makambo wana nyonso mpe biso tokoti sikoyo na mwango na mwango ya mwasi na libala to age ya mwasi na libala, age de l'épouse. Mpe tomonaki meme na mosala ya ndeko Branham baoyo bakendaki na komata oyo ya mibale bango bazwaki ata litomba moko te mpo nete bango bakende na oyo ya misato te. Yango nde nakoki koloba na bino lelo oyo na pokwa, mpe nandimi ete Nzambe akosambisa moko moko te, mpo ngai nazoloba yango na oyo ndenge ya malamu. Bamisusu bamelandi ndeko Branham ti na suka, babandi evangelisation elilakisi mpe komonisama ya bibombami oyo nyonso Nzambe alakisaki ye. Bango balandi ye, kasi basuki mpe lisusu wana babandi su kotourne kaka na rond point lokola soki Nzambe alalaki uta ntango wana, mpe bango basuki kaka wana, bango bazali kaka kosuka kaka na esika wana, bakanisi ete Nzambe azali su kosala te, kasi eza na likambo mosusu ezali kosepelisa bato na mokili te, baoyo batikali kaka na esika moko, bango bazali kososola te na baoyo bazali kokende liboso. Eza na lolenge wana biso tozali kobika ata lelo oyo. Boyebi ete bakatolike bango bakweisaki balutherien mpe banyokolaki bango. Bango bazwaki kanda na bango nyonso, bakweiselaki bango. Mpo na nini bango batikalaki na bango te? Kasi ba-Lutherien, ntango na bango mpe ntango bato batikaki bango bakei, bango mpe basalaki ndenge moko. Bango banyokolaki baoyo babimaki. Yango nde eza ndenge ya kobika. Yango mpe ekoki kokomela biso ete bato oyo bazalaki bazwaki vrema lipamboli oyo ya profete Nzambe atindaki na ntango na biso, kasi bango bapambolamaki na oyo ezali na kopalanganisa yango ministère na ya évangélique to na lilakisi babengi ministère enseignement oyo Nzambe asalaki mpe tokomi maintenant na ministère oyo ya kofungola bilembo, kasi bango nyonso tu basuki. Mingi bazali kobwakisa oyo nini Nzambe azali kokoba sasa yepi kosala. Mpe nalobaki yango mokolo ya yengo eleki, eza na bato bazali koloba ete babi ete mosala na Nzambe esuki, ete moto nini akoki koloba ete asala eloko mosusu to Nzambe azali kosala eloko moko ye azali baza kozwa ye lokola Balamu mpe bazali kotya na ba bazolandisa ye na mafinga ya ndenge na ndenge. Soki bomoni ngai ndenge nini bazali kopesa ngai mikumba ya batitre bakopesa ngai mpo na bato basosoli mosala na Nzambe te. Misusu bazoloba ete nazali molimo mabe na makambo nyonso, kasi ngai nazali ko nazali kotalela moto na ndenge ya mabe te, kasi ngai nazoyamba bango, nazoyebisa bango ete bandeko boya mpo na ete eza encore eza lisusu na epakoli ya ezali lisusu bozwa mafuta botya na miso na bino mpo na ete bomona malamu. Mpe ngai nakomi yango na mikanda na ngai, nalobi ete eza na ntina nini yo vanda kaka na oyo ezali kiti ya baprofete soki Nzambe ya profete wana azali wana lisusu te. Kasi ngai nazali kozongisela Nzambe matondi mpo na ete esengo oyo ngai nazali na yango ntango ngai nazali kotelema liboso na bino. Mpe wana makanisi moko yango mpe emonisami na ntina ete makambo oyo nyonso Molimo azali koloba, Nzambe ye moko Molimo Santu azali komema yango na baoyo nyonso bazali koyoka awa. Mpe nsima ya liteyi, bato nyonso to bakoyeba nete bango balakisamaki na Nzambe. Moto moko azali komona yango na ndenge moko ya mabe te. Awa bato bazali koteyama na nzela ya Molimo. Yango eza kolakisa ete Molimo Santu nde ezali komema biso na solo nyonso. Oyebi ete ata biso nyonso toyebaki nzela te, mpe biso mpe toyebaki, tososolaki yango te. Kasi moto azali nani mpo na ete Nzambe ayokele mawa? Biso ozali banani mpo ete Nzambe asala biso ngolu ete tokoka komemama na kokendaka liboso na liboso. Yo okoki kotangaka basitation oyo ndenge olingi, mpe ozwi bamwango nyonso to Nzambe abenga biso mpo na tokoka kozala bafanatike te, kasi tozala bana na Nzambe oyo bazali na bolingo na bango ya yambo mpe basala oyo oyo ezali misala ya yambo, mpe na kati na bango moto nyonso akoka komona esengo na Nzambe. Boyebi ete biso ebongi na biso tozala na makoki ya kosolola na bato oyo nanu bayebi Nzambe te, wana mpe toza susu na kotungisama te. Ebongi ntango mosusu tokomitia na esika ya bato bazangi kondima liboso ete biso tokoka kosalisa bango. Toyebi ete makambo ezali mpasi, kasi bokoka koyeba ete ezali kaka na nzela ya ngolu biso nde tokutani na Nkolo na ntango oyo, mpe ye nde asungi biso tii na ntango oyo, mpe ye akokoba na kosunga biso. Biso moni baetape misato ndenge oyo elobela biso na mpe biso tomoni ndenge nini yango ekokisami, mpe tokomona ete na suka na nyonso. Tokomi na ntango Nzambe azali kobongisa mwasi ya libala, mpe nsima tokomona ete oyo libanga na moboko ekomata ekoya. Ngai nazoloba yango kouta na motema na ngai mobimba. Ngai nazali koyoka matambe ya Nkolo azali kosambela na esika na biso, mpe ye azali kati na biso, mpe ye azali komimonisa na komikitisa nyonso. Kaka soki biso bato na mokili tokoki koyeba ete Nkolo na biso azali na biso, ezali kaka na maloba te, kasi azali misala na kati na misala mpe na solo na ye. Biso ozali kosala yango te eloko moko ya biso moko te, kasi biso tozali koetonda na esengo mpe tozali komona ndenge nini epakolami ya Molimo ezali kokita mpe ezali kolakisa biso nzela, banzela nini biso tokoki komema, mpe ezali koencourage biso, kopesa biso lisusu makasi. Ye azali kolakisa biso na nzela na ngolu oyo na ye tokoka koyeba oyo tozali nango na bosenga, mpe biso tozali kondima oyo nyonso elekaki na biso na ntango eleki. Kasi biso tozali mpe kozongisa matondi na Nzambe ete biso tosuki na etape ya liboso te, ya mibale te, to ya misato te. Biso tozali kokoba na kotambola kokoka na ndenge ye moko azali komema biso. Wana nde eza mposa na biso, biso tolanda ye ndenge ye azali kokamba biso. Yango nde ezali ndenge na biso toya kobika ti ntango tokoleka na kondima mpe tokoki komona. Biso tokosuka te epai ya baoyo basuki. Soki ngai nalembi, liloba nde ezali kobenga ngai, ezali kobatelema, tokende mpe tokende ti epai bomengo ezali. Ezali koswana te na makambo oyo ezali na ntina te, kasi ebongi na biso sasaipi tozala na emoniseli ya ntango oyo. Eza na bato ebele na oyo bokoki koswana mpe oloba na bango makambo ya ba citation, kasi ezali mpe na bato oyo okoki kolakisa bango na ndenge Nzambe azali kotambola mpe komema oyo na ye na nzela ya Molimo. Ya solo, bato bakoki kososola yango wana. Ntango profete na Nzambe azalaki awa, biso nyonso tozalaki komona ete biso nyonso tobatelami na se na ye, mpe bato nyonso to tozalaki na esengo ete makambo nyonso. Kasi lelo oyo ye azali te, totikali kaka na moboko moko etikali na biso, kaka Yesu Kristo, mpe biso tozali kobondela ye ntango nyonso: lakisa biso ndenge nini oyali kotambusa bato na nzela ya Molimo na yo, mpe azali kosala nyonso mpo na lokumu ya nkombo na ye. Biso toyei koloba na motu mote eloko nini Molimo na Nzambe ezali kosala esika oyo, na ntina ete bamisusu bakoka koboyela bato te. Ngai ata mosusu naza mpo na koloba yango na nakokaka kobanga mpe na bandeko. Soki lisakoli moko esalami, ata yango ekokisami, ngai nakoki kondima yango te. Kaka ezali kaka mosakoli ye moko nde alobi, azali na oyo nde ezalobi Nkolo. Bango basuki kaka wana mpe bazali kososola te makambo nini lisusu ezali katikati na biso. Nayebi te kaka profete nde bazali koloba kaka esedelesene, ata les quatre filles ya Philippe bango mpe batatolaki. Ata Paul ntango akendaki na nzela kuna na Jerusalem, moto moko takoki kolobela Nzambe ndenge nini akoki kosala. Tika ete Nkolo na biso apambola biso nyonso na ntina ete tozala na bososoli moko ya malamu mpe Molimo na ye ekoka korenie katikati na biso mpe misala na ye ekoka kozala kati na biso mpe azwa bokonzi na ye ezala kati na biso. Nkombo na ye ekumisama. Amen. Totombolama, totelema mpe tobondela. Tata na biso ozali likolo, tozongiseli yo matondi kouta mitema na biso mobimba mpo na pokwa oyo, mpo na liloba na yo oyo ya bule. Yo osuki te mpo na kosala, o Nkolo, ozali sembo, kasi ezali kosala biso mpasi ntango tokotala na nsima, kotala boni bapalangamisi sango bango basuki na nzela oyo ezalaki mosala ya kopalingisa sango, mpe bango bakobaki te na bambula ezali koleka. Mpe tomoni boni oyo bazali kolakisa bango basukaki ntango wana lilakisa eyaki, bango bakobaki te. Mpe tozali komona lisusu baoyo basuki na emoniseli kaka ya basakoli na yo, basuki kaka na oyo ezali makomi, kasi bango bakobi te kotambola na nzela ya Molimo na Nzambe. O oh, Nkolo molingami, biso tozali kososola, tozali kososola ezali kaka oyo ebulukutu moke nde ekokota na nkembo na yo. Tika biso tokoka kokende o Nkolo na biso. Biso nyonso tozali koyoka liloba na yo, oyo bazali kondima yo, oyo balingi ete bamemama na nzela ya Molimo Mosantu. Nkolo, ndima biso lisusu mpe pambola biso. Biso tozali kobondela yo, kotika biso te tokoka kosuka na nzela wana biso tokokoma ekeko ya mongwa. Ka biso olingi ete likonzi na moto ekamba biso, oyo biso ezali na motuya, likonzi na moto ezala kati na biso, yango etambolaka ntango nyonso likolo na biso, mpe tokoka kopusana na nkombo na yo ya bule. Aleluya. Nkolo, yo mpe kita na biso na nzela ya nkembo na yo, na pole na yo, na makanisi na yo, na maloba na yo, na mapamboli na yo. Biso tonetoli yo mpe biso tokoadore yo koleka lisusu. Aleluya, na nkombo na yo monene, amen.